Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir, ça dépend de la bonjour la vidéo nanga. Et zanga wabino coach face na encore et toujours. Moi mboka ka nenge tolobaka. Avant tout na kati ya page ya coach face na tolekisaka yeme kolo na pe manatalo na première position abatela bomo nanga coach face na ya yo abonné nanga pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier. Tolekisa ye na première position na ba vie na biso quotidienne na ba couple na biso na ba activité na biso misala na biso na ba classe ya bana na biso en tout cas yende a demeurer na biso na première position et le reste ça viendra après. Toleka totika papa na bisika na esengelami et tokoya koyeba nini ya kontame procédure ya poko lelo nini oyo coach face na ameli bana na ye pe baboni na ye na bandeko na ye. Merci papa Banabitiki, Nzambena Koyoka, les dieux d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, les lions de la tribu de Juda, na pession merci. Na ningo bateli biso pendant la journée, tu nous as assisté, na bandira misala, na bana ba classe, ataba komi na suka ya nzambe, o batela ki bana na biso na début année, tiki no komi na bango na fambo nzambe, to eko pesa yo merci. O tambola ki na biso na bandira osika bango na batia ki ba ekantasio ba esalema ki na babutu, Seigneur, tu étais présent parmi nous. Et le monde a barkange na oboza ki boza ko campe tout autour na biso bo panye biso na mitambo nzoto pe ko ya molimo yango papa to yeko pesa merci yango to tiki poko na biso na maboko na yo nzambe demire na ngai elongo oyo nyonso ko bana monoko na ngai nzambe ezala programme pe planifier na yo esunga milimo bandeko e bakisa implice na bavia ba oyo bazana na kati na mobunga to telemeli nyonso ya monguna satana na page ya coach face na kombo na le Dieu tout puissant ténèbres za sikate o ba radar ba communication sans fil na kati na page na nga na bomo na nga ndako na nga bana na nga pe bomo ya babone na nga ténèbres za sikate to écraser misana na bango na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. Kaka ndenge to bakato demeurer na papa na ba vie na biso quotidienne na ba couple bandako na biso ba vie ya bana na biso futur avenir na bango tikaka toujours bana no na maboko nzambe papa maman ndeko mwasi linge mobali oyo za koyoka ngai avant tout ma colonie kitana si olalaki na se apongi monoko komaki solo tomi bakate bisika tomi kombelaka na se na pongi metango lamuka ma chérie papa na ngai ndeko mwasi ndeko mobali ezalaka makasi na ote na ya ngai te yeme kolo na pema na talo yende accordé yango futela kango ta centimètre po yoko lamuka na ozo kitia makolo na se misusu bakoti na ba morgue oleki ba mone lokote ba agenda ezalaki bien planifié na ba programme mais ba réaliser te to l'exaka est toujours na première position na ba vie de couple na biso na bomo na biso na ba activité na biso. Alors moi na mboka ka ndenge alobaka abonnez-vous massivement à Panjo Kwetu ici c'est chez nous awande pa na biso ya boye kaka awa il y a toujours à boire et à manger na kati ya page ya coach face na awa na senga kambongo te na senga ka pretenga matoi luka esika vanda concentre-toi papa maman okobima nelo kwa motuya oyo ekokinde kobakisa implice na vie na o peut-être ozaki na kati na perdement obanda ko yeba te nino ongaki osala obanda ko se conduire déjà na ndira mabe mais à travers moi na mboka o nzambe ati eloko ya malamu na kati na ye aya ko sunga nation na ye aya ko sunga communauté na ye vraiment akutani na yo yozo kaka esika vanda pesa e matoi concentre-toi tu verras. Merci beaucoup, j'espère bien que vous avez bien préparé na bana nanda ko toza bien nangolo nzambe azako batela. Lelo toleki na sujet na biso très important. Mukolo sujet oyo je te salue ma fille oyo azomi na mboka Lubumbashi oyo atikela kinga message depuis mois d'avril mais na yebisaki na ko beta ngo na j na 8 ans quoi valer ngo na 8 ans quoi valer parce que si je eza pasi pe mawa ya komona wapi communauté na biso pe peuple africain ou peuple congolais bisika za ko kinde toza ko yeba te banani tolia na bango banani toza na bango to boite ko za na bato mais il faut avoir toujours l'esprit à discernement ya kotala wapi na ngina tia makolo wapi nazo ko kende vraiment bandeko ekuzala kitoko yango na yebisa bino toujours associer nzambe na makambo na onyoso okofungwa mamiso ya bomoto
na ya molimo parce que oko se conduire na erreur te parce que wana omi latela minde na Saint-Esprit atambolaka na yo partout si je eza passe pe mama papa simba boke yoka sujet oyo kende partager sunga ba ame mosusu oyo tango mosusu passe ngeme maepe na nzela oyo ndeko akomaki nango koanvie yango balobaka koanvie eza molimo mabe koanvie eza ténèbre diable alati yo parce que moto oyo anviaka akomaka moyibi na facilement moto anviaka baninga tuta azalaka prêtre pe asala baninga mabe parce que aza koanvie yo moto alikunya moto anviaka azala na likunya parce que azolinga eloko wana eza ya ye te ekoma sikoyo ya ye mais eza ya yo te. Alors, vous imaginez le comportement de bateau banviaka ndenge bakomaka pe wapi basukilaka vraiment tolanda sujet na bokebi nyoso ko envier de le memeli ndeko na biso malheur pe souffrance galère na vie mais a réussir quand même na ko se reconstruire mais ezalaki facilité de 2018 jusqu'à 2022 c'était une douleur insupportable à l'équipe à désert c'est à passer à écraser ba épine ya komona mutu oyo tango susu molonga ni na oyo wana nzamba timbla ko na sina mokili mais ozalaki na sagesse na intelligence te ozalaki na esprit ya discernement te ya komona wapi oyo biso toki kotia makolo na ba soi-disant ba marraine na yebisaki bino na koya na sujet ya marraine mais si je ezalaki betama le 15 ou le 20 juillet mais moi nanga lobi maman allez-y va sauver les âmes ça traîne depuis avril na pesaki sujet o yango lelo coach fezi naye papa pesa kanga mato simba bokebi vanda kitoko yoka mwana nanga azomi na mboka Lubumbashi problème ekwelaki ye eza pasi pe mawa eza pasi pe mawa depuis 2018 mwana nanga oyo na kokola na ye bayeya na ye bazalaki na camarade na bango moko ya métis ya kitoko azalaki oya na ndako akoli na ba grande sœur na ye azalaki toujours olinga camarade ya yaya abi yaya soki lelonga na bali yo ndeko za marraine nanga lelo soki nga na bali yo ndeko za marraine nanga yaya na pe alingaki mwana nanga o makasi eye kosala yaya wana tomba azwa chance ya kokutana na bakolo mboka nanga na Belgique ya baoya bikolo mususu wana naza na besoin te natanga kombo bino moko boyebi na mboka na biso tokabwana en 3 parties toza na Wallonie Flandre na biso ba Bruxellois alors mobali ya yaya wana azalaki bato wana ya mbongo ya kote ya ba Flamand alors bo bavanda déjà na Kolwezi mwana nanga oyo bango baza na Lubumbashi alors na kokola yaya azalaki na Lubumbashi mais tango akutanaki na libako ya mundele oyo ya moto ya Flamand akendeki kosinstalle na Kolwezi mundele wana azalaki na basociété na ye ya mabaya mundele azalaki lokola moto ya mbongo oyo tobenga bango ba riche ba milliardaire azalaki na mbongo mundele wana aza na basociété pe awa na mboka nanga na mboka na kati ya bani na mboka na bango kuna na banlieue aza na mbongo en tout cas yaya wana ayaki kokuta na mundele wana babala na mundele wana siko azalaki âgé mundele wana azalaki âgé esalaki ke yaya na moye azwa mabote ezalaki te bayaki na yaya wana na mboka na biso ya Belgique awa basalaki babiloko tosalaka ya koluka mabota yaya wana ayaki kozwa zemi parce que mobali azalaki penza âgé penza ya mwasi mais baresisaki quand même ya koposer bamai zemi ekotaki ya bamapasa mais moko asurvivre te etikalaki ka moko alors yaya wana abotaki na mboka nanga azonga mundele aoffrir ye belle vie boyokaka belle vie alors ndenge mwana oyo yanga ayelinga sujet azalaka kaka na idée ke un jour yaya wana ife azala marraine nanga ye akoma yango déjà na kati ya cerveau na ye mama papa ndeko mobali ndeko mwasi simba bokebi landa sujet ekosunga ame ya mutu moko oyo alingaki ase conduire na erreur na makambo ya bilula oyo biso na swahili tolobaka tama koenvie eza kitoko te. Alors tango yaya na komaki na mbongo makasa uti kobota zongi na mboka Kolwezi ayaki komona ba parents na ye na Lubumbashi abetaki tour akende amona famille wana oyo mwana na ngai oyo amemi lisolo oyo alobi amona kisusu ya wana kitoko makasi ba offrir une belle jupe ya range mwana na alobi te nga ndenge pe déjà na komi na fiancé na nga yaya en tout cas na tie déjà programme ko bala na biso na fiancé na nga ndenge to obundana yondo ko banda na biso na debiti na suka alors yaya pe wana andimaki parce que
azalaki déjà na kati ya famille wana batangi na ba grande sœur ya mwana nanga oyo amemelinga sige. Alors bapesa na numéro na marraine na ye déjà c'est adopté ki marraine na ye bakoma ko bengana akoma ko tindele ba mbongo ti tour mususu ay ko yebisa habité boya yo na fiancé na ona mona fiancé na o na sina ndimaki déjà bo marraine na yebisa déjà mundele déjà ba problème mais ça te so bo bali to ko offrir bino nyoso bo ko senga nuit de noces na biso ya bino ne to ko zongo en charge to ko tala nyoso bo ko zanango besoin so bo ko kite biso to ko compléter bande ko boyoka tango baza ko yebisa ka bino bozalaka na esprit ya discernement bokanza te bato bayaka kobeta manjambia eta mosu moto afabrike sujet nga kutu na baje wana epa na nge esimbaka te histoire oyo esalaki nga mpasi. Imaginez-vous depuis fin avril nga nayaki kozwa sujet ntango nauti na baproblème na nga maladi ya misu na nga mwana na nga ye kotike nayebisaki na bito nayebisaki ete fina se rétablir na baje nde na kobeta mais chaque jour apesa nga bonjour alobi mama bonjour wana na rappela comme mama na omona neti ba ame mosu eza kokule kende osauve bandeko baye kosimba nzela marraine na bango wana babalani nanu te ndenge ye déjà marraine ntango ayaki kolakisa mwana epa baparent alekaki mpe pa na bango. Alors marraine déjà rassuraki alobi ndenge oza déjà na fiancé na oyo oyebisi nga bootanga nanu boza déjà fiancé azoya kopesa prédote kala te, il y a pas de souci. Marraine déjà considéré que bango kuna yena mundele na ye baza déjà ka ba marraine na bango baye kokende kolwezi atindela bango mbongo bakenda bakoma kolwezi aloja bango na hôtel ayebisi bango bongo bovanda na biso na villa to na hôtel tellement que ya déplacé na nopete asengaki bavanda na hôtel alobi une semaine ya hôtel d'élite ya 100 francs to obimisa a offrir bango belle vie voiture basalaka baactivité makambo tutu ya une semaine wana shopping abimisa mwa $1000 apesi ye na mobali abi bozonga bazongi baye kokoma na projet mobali alobi te mbongo bapesi biso toluka kaka neti ndenge na osalaka sa mwa bakopi na nga mike tobomba na ye na bimasiko na famille na bino en tout cas ye feka aza marraine na biso omoni siko esprit ndenge eselataki bango bino bato bokendaka kobalaka na basima bato ozokende kobala ozata na 100 francs te ozotinda bafaire par-ci par-là bato wana oza kokende kosengaka bango mbongo état d'âme na bango oyebi te bandeko histoire oyo na sujet oyo na obeta lelo eza mpona yo ndeko mobali oyo amviyaka ndeko mwasi oyo amviyaka mama oyo amviyaka yo oyebaka te ke moto wana porte nini abimelaka te bisika nini azwelaka mbongo na ye te yo wana bilulalula nalingi ozala marraine na ngai na ye otikelo faire pare mbongo wana azocontribue na makambo na yo mama baza kosomba nde amena ona mobali no libela sans le savoir parce que nini esprit ya discernement ezate mwasi pa ye kondima babeta nili solo na famille te ke kuna tokendeki bazongisaki biso nota sekele ya mwasi na mobali ye uo na ndenge bazalaki na kati na bolingo wana ndenge baza kolingana mobali azalaki na 38 ans mobali azalaki na 38 ans na 2018 mobali azalaki na 38 ans mwasi azalaki na 35 ans et marraine na bango wana marraine wana azalaki na 41 ans na 2018 wana bolanda nga bitango auti kobota azalaki na 41 ans kope ya mwana nanga oyo azalaki na 38 ans mwana nanga oyo azalaki na 35 ans bandeko baye kosala projet mobali aye kobima fiancé na mpango epa mwana nanga oyo hey! marraine autaka kolwezi te aye asombela ye robe asomba chaussure alatisa mobali yendo azwa feti seke feti wana nyonso marraine nde asimbaki sekele mpe monoko ekangami ye ngbi ezalaki sekele na bango c'est comme si bakotisi bino loge moko boye na mvutima sake boyeba abeteli ni mutu moko te ya famille na ye ke mobali na nga nde bomoni awa anene eloko te mutu asali makambo nyonso camarade ya yaya asalela bango de A à Z prédote epesamaka te epesami kaka ye wana marraine aye koyebisi alobi boluka eleka ntango molai te fe bobalana. Alors moi je vais faire tout siko akomaki siko na sentiment ya koluka siko a déstabiliser bango bien mais na moto boy mwana na bando yebana ete baye kopona programme baye kotia date mwana ya mobali akio signalé na famille na ye baye kobima babalani bandeko
babalani na mbongo ya poshi na bango te. Na mbongo ya poshi ya marraine wana. Me famille ya mwasi na famille ya mobali bayebi eloko te. Ke wapi mbongo eza kobima, wapi baza ko financer bana o basala makambo. Bango bayebi kake oya mwasi akoma ke ona zwi mwa kopi moko bona te kaka. Oya mobali kuna lobi epe asala ko ya job na ye. Alors na ba activité na mike ba para bazaki ata na IAOT akoluka ko contrôler ba mbongo ndenge bazo sala bande bongo na lo monde lo ndenge eza ko kende. Baye ko balana. Basali mariage nyonso wana na maboko ya marraine yana kaka. Baye ko zwa ndako. Alors tango baye ko zwa ndako marraine aye ko proposer mwana nanga oya ye na sujet pa nanga lobi ndenge na société ya mobali nanga awa batu misusu na bazo sasa ba bêtise na zolinga na tala ba oyo ba travailler bien te na banda ko bengana na zata na 4 à 5 travailleurs fina bengana. Je vais voir mobali no ifa kota na société aya abanda ko travailler pour esunga yo po na moni ndenge boza boye bokomi déjà ndako moko d'ici là au monde retomber na zemi faut se commencer débrouiller parce que na sungi mingi. Ah ok. Marlène ka ndenge alobaki akokisi yango aye kozwa mobali akotisi na société ya mobali naye. Mobali akomo sala bande ko salaire kitoko. Salaire ezo facilité bango bafuta ndako batika ata mwana 1000 na maboko. Imagine toi na niveau ya Congo. Na niveau ya Congo. Siko mobali azarasu na Lubumbashi te atika mwasi na Lubumbashi mais mobali akena travailler na Kolwezi. Azonga kaka na ba faire semaine. Kuna déjà avant naka lupangu moko annexe na villa ya marraine ba pesa ye. Alors na semaine fait en semaine il fait zonga neti samedi ou vendredi na pourquoi aya atala ye fiole na ye après azongi mwana na ye ko banda zemi tango ye ko banda zemi fiole na ye ko yebisa bité maman ndenge zemi zo ebandinga boiza na débit na o sans ako nini mobali na ngana no stopper makamba musala ou soit soki oza na possibilité soki oza na projet moko na Lubumbashi fungola eloko moko ya gérer koto. OK d'accord na ofungola maison d'habillement ya mibali. Afungola maison d'habillement ya ba costume ya mibali atia mobali ya fiole na ye nde agerango. Pour que e facilité ndenge azobanda zemi azala wana na ba soin ya mwasi na ye. Soki mwasi aboti azonga na Kolwezi ka ndenge abandaki osala. Abandi zemi atombaka zemi te abandi zemi bandi 1 mois 2 mois zemi ba provocation ba problème. Hey alobi mama siko problème ezalaki na mobali nanga tala tatami ya nzoto mwana 38 ans mais nzoto na yeso ko talo ka soka ndenge babinzamba pambole na tongo tango banaki kopesa mibali batatami. Siko ndenge école eza pété médecin ayebisaki ye il fait mobali nao azela oti okomata na ba 3 mois kole kangama. Mobali ayoka te zemi ya liboso elongwe. Zemi ya liboso elongwe akoti hôpital abeta 1 mois l'hôpital galère abima. Nzoto eza bien te repos kuto bapesa ke fa pema a respecta kite alekisi kaka 1 mois lisusu tatami na mobali zemi ekoti. Mobali alingi ka nzoto ekomi kwa likambo ya mvutima ya ebisa bitala zemi to perdre ya liboso. To ka suko perdre pe o zemi ekomi so ka zemi ekomi 2 mois et demi zemi longwe. Alobi maman na perdre 3 zemi. Zemi kaso ekomi 2 mois et demi 3 mois ilongwe. Zemi 2 mois 3 mobali seke o nyoso médecin yenda accompagner na hôpital ye moko nda mona na souffrir na hôpital na ba fausse couche na salaka. Mais bazo ebisa ke apesa nga repos parce que col nanga eza pété. Marraine abenga ya pekisa ya yokate. Siko to bana obombela marraine ke mobali nanga za na tatami ya munene. Marraine azo ebaka ke ta mususu ke musala ba nini ta musu ya tango ke na oteka nga na tika na osasa musa to bombela marraine mama. Alors na yaki komona ke na ye kotombe na 4e zemi nanga ça revient un peu trop. Na koma na ko perdre bana beauté na nge komo diminuer mama na koma stressé na ye ko benga marraine na ye ko ebisa marraine. Marraine habite na soya parce que na voyage moko na zone na kende Belgique. Ne mobile nanga bandi malade, mobile siko ya marraine ayeko banda malade na 2019. Marraine habite ife na ya na mona mama ife na zwa mutu moko na ndako petit frère na petite sœur ba ya batika na mwana pona mamba classe na bana misala nazo profiter na kozala na yo wana. Ndenge oza déjà na zemi ya 1 mois nga na swana mobile na yo na iba nino ezole kakati ya bino parce que vous perdre déjà zemi misato.
marraine aya kate ekoya bandeko bo fungola matoi marraine aya kate aye mama kuneza marraine yo wana ekoya marraine abengi place azaki na hôtel ayebisi yaka place naza parce que nga na omela te na osaka 5 jours parce que na ozonga il fait na accompagner mobile na nga na urgence na poto ayekoya ayebisi marraine atuni qu'est-ce qui se passe bazemi yango ezolonga problème nini nayebisaki oluka mwana mosala kote ya mwana mosala nga mona bando futa habite mama mosala na ndako ezala nango te ye ndenge akenda ale mosala bongo azalaka deja ta mosusu na butu soki azongi asalelanga makambo nyonso mais problème eza na mama na banda obombela est-elle aza na nzoto moko mama incroyable tango tozalaki na jeunesse na bandaki osupporte kokoma na ndako mama na okoka lisusu te masolo aboye kaka na page ya Coach Fils abonnez-vous mama yo ndeko za koyoka ngo za musika mama memela message kende kotikela ndeko ya kosabone bandeko ba message ya boye kaka awa partagez, likez, bandeko, partagez, abonnez-vous massivement. To sunga, to sensibiliser batu. Bandeko likambo bu marraine fait sire na ba na communauté na biso. C'est pas tout le monde à quoi côté les mela soi-disant marraine. Et ta dame na yo yebi. Yo kanisi marraine ya yebi nini yango. Yo yebi te yepe yebi te. Siko nga na mitu na kana na te manano amuke po lisole za ndelengi. Hey. Yo moko keko teka mobali na yo bozomona bino bokanisi ne marraine na bana kosala bango nyonso ezaki ya ofele bino bozo sakana na bato mbongo bato mususu mbongo na bango baliaka ya ofele te soki a sacrifié te azana eloko aza koluka na vie na yo mais yo na miso ya bomoto komona kaka ya za kosunga ngai ya mutema malamu mama a mutema malamu bandeko simba bokebi landa sigeo landa histoire oyo ete ya yo alors ko bomba yango pona yo moko te partager na ndeko kende na ko sensibiliser ba ndeko ba ya ba s'abonner na page ya Coach Fils na apa njo kwetu ici c'est chez nous awande pa na biso ya boy bozwa wapi nil part kaka awa masolo elengi bandeko marraine ye wana abondeli mwana na eti ayeba qu'est-ce qui se passe nga na yebisa ke luka mwana musala ndenge bo perdre déjà 3e ya 4e ya tour bo perdre parce que beauté à moi c'est diminaka tango makili za ko bima tango toza ko bota mais yo zo simba bana 3e za ko longeza ko eza nini qu'est-ce qui se passe au juste mwana nanga lobi mama na bana ko bombela marraine parce que balobaka makambo ya ndako balivaka nyoso te libanda mais mama ya komona marraine ya banda kosala nyonso pona biso nakoka kisu ko bombele te fika na lobela epo asimba mobali na nga mato epo ya za patron ya mobali na nga peut-être na ye kosola na ye mobali na nga zoka ba médecin te ne ba yebisa ki apesa nga repos 3 mois après ba fausse couche wana ba nina les akobima wana il fait na pema mais nazo zwa ta ko pema te mama ya liboso elongwe na pemi ata mois te zemi ya mibale elongwe na pemi ka mois et demi zemi elongwe pe ya misato ainsi de suite 4 na koya ko perdre ngo mama na ye ko sola na marraine a insistaki marraine mais soki pa yoka su marraine a insistaki alobi lelo il faut yebisa nga vérité qu'est-ce qui se passe alobi mama na ye ko vanda na yebisi marraine na biso na alobi mama est-elle problème toza ko yelela mobile na nga lingi nzoto makasi mobile na nga lingi nzoto makasi ndenge toza médecin asi ayebisaki biso ti tokomisa 3 mois et demi na ngina kota 4 mois asimba nano nga te de ti tolekisa zone ya 3 mois parce que col na nga eza pété parce que tout le temps mouvement ye nzoto eza monene azokende na nga penza makasi col ezofungwama makambo eza nde boye mais pourquoi yebisaki nga banda kala nyonso wana te alobi mama makambo yango wana mwana na yo ya mobali alingi nzoto mama pe aza na nzoto monene tango tozalaki na bu jeunesse na bandaki kosupporter mais mama depuis tokoma ndako moko na koka lisusu te na bafatigue ya zemi mama na okoka te soki azobeta nga tatami mama okasoka motembe elingi ebima marraine aprete ka matoi ndeko mwasi mobali marraine aprete ka matoi bongo matoi eza nango na problème matoi ayoka ane kaka ti
Yo ndeko za ko se conduire na erreur makambo a couple na yo zaka na ngoka kangbangbangbangbangbango lokwa ngonga ya église. Fongola matoi mama yoka. Nyonso tende ba livraka na moto. Nyonso tende ba livraka pa camarade. Mobali na waza na tatami ya munene, est-ce que camarade ne za ndeni? Camarade na waza na tatami ya mobali ya muchopi. Atonda kate me yo na monoko pak ngale lo ba beta kinga ngale lo ba mema kinga likolo ngale lo ba na yunguli la ki mobali na ngale lo gangi sa kinga peza ndenge na za na seza ko pela moto ya yo kakangote me yo zo kende ko sa ne tozo chola yo ebi mutema na bande ko simba boke bibola da histoire we marena ebi si fiole na ya lobi banda kala nyoso bando bombelanga pourquoi makambo ezande yangoyo en tout cas mobile no efia zonga kolwezi nga penza nazo zongise kolwezi boyoka awa nazo tika neve nanga a gérer awa yefia zonga kona nenga na okende Belgique yefia zonga kolwezi parce que atika yo pema luka mwana musala na 5 jours nga vana zonga kolwezi mwana musala déjà zala wana nazo futa makambo nyonso pendant une année pour mwana musala mobile no efia zonga na kolwezi po yo zala stable nengi no kokanga zemi. Bana basi totalaka musika mwasi ya maela zalaka na miso ya aigle mwasi ya maela zalaka na esprit ya discernement mama mbongo tokutaki yango na mokili tokotika mbongo ekosomba ame na yo te mbongo ekosomba bomoto na yo te ma chérie me mbongo esombaki bomoto ya mwana na nga ye moko tozwaki ta ya kosolola na yoka mawa mama omoni message yoko garder yango te muto kotombe na ba video kabola na bandeko bo bazana na kati na ignorance bazomona neti ki mutu moninga na ye mutu ndi akobakisela ye eloko na bomoi na ye tobosa na kanzambe tolekisa kaka batu liboso toboyi te kokuta na mutu moninga na mutu akosunga yo me mutu abatelaka pe mutu apesaka nyonso pe manatalo richesse vie internelle ezaka nzambe eza marraine te to pare moko boite okendeki ko sala faire part pa na bango to o sollicita ye lelo ay ko aider onde asimbi vie na bande ko to tika vie ya kwa mviaka na 5 jours na mwana musala zwami mwana nanga asali valise ya mobali na ye mobali yo wana bazonga na marraine ntela moko na kolwezi o ponini soi-disant zemevanda marraine asati na matoi na ye na mutu na ye na cerveau na ye na motema neke mobali aza na tatami ya munene oyo ye aza na koko moko ya mundele ya 62 makambo to esi lala mundele atikalaka alapaka ye marraine abota na makambo ya vito bebe na ye moko akufa bebe moko atikala siko akende ayoka na matoi na ye mwana oyo nga nazosalisa bavarive nafutaka ye mbongo nzoka azaka nde na eloko na se ya patalo awa kuna za kolinga boma mwana na nga naza kokufa kawa nga moko na boya ba plastique na koma kosalaka na ba pays imaginaire ko paniko pasaka bato zonga na kolwezi kozonga kolwezi na bazongaki bandeko ezalaki po aya akoma na kolwezi a se préparer pour na ko accompagner mobali na ifa ya maladie koto ndenge mobali na kufaki na maladie ya bango ya bindele boyeba kako bakufa na ngo ba cancer azali siko na cancer ya foie mobali ne déjà azalaki âgé tata mi kule bando telemate me mbongwa mobali azali ka lape bino moka boyebi bango déjà soka komi âgé aza riche bakoma ka lape bandeko kozonga wana zongaki kokoma bakomi bafandi atate ambassade basaleli mobali ya mwano ya ngai oyo passeport direction na bango api mboko nganaza mboka o coach face na obe alobi te ngana otoko beta na tatami awate feto kiende ayebisi mobali na alobi te omoni ye mobali ya fiole na biso amakasi aza bien tokende ndenge toza kokende ndenge tozokende pe kotala babien na o eza kuna akosunganga ye na zuye neti akomoko manager privé nanga mobali pe ndenge asa komine age
mwana na nga lobi mobala na komangi ko bunga makambo nyonso mundela tia na mutu ya mwasi po abotela ki bana wana moko akufaki na moko atikali ba bietu alobi mama villa tala piscine bana villa na Kolwezi bana villa na Lubumbashi batia mundele moko pende afutelaka kuna na mboka na ngai mama na villa pe na société ya mundela na lisusu na kombo wa mwasi na mwana bande ko passeport ebimaka te babimi batardaki muke baozela passeport a faire tarder mundele ya bato na maladi po passeport ya fiole na ye ya mobala fiole na ye sans que fiole na ye ayeba ke mobala azokende bandeko talaka bango bato bozwi ambassade entrée sortie za polele pona bango bakataka billet te o bamati baya bango yo mobali ne na maladi na ye na mobali ya fiole na ye bakitaka na mboka na ngate o bakita mobali akota na hôpital na Ikle na otanga kombo hôpital ete bango pe basaka na commune wana na uti koloba siko ba Ikle na kote ya suka ya bato mbongo wana bango mibale kaka na mobali ya fiole na kati na villa bazokendaka kotalaka mobali na hôpital bandeko oyo elekanaka kuna nga na otoyebi te j'espère a déplaçaki ye po kaka bakende banyata ya yokaki na matoi te siko alobi te awa na oli yango te baomona nga mabe fe to déplacer mwasi atikali kuna na Lubumbashi abengaka mobali telefone elekaka te abengaka marraine telefone elekaka te numéro ya poto ya marraine aza nango te moyen pe alongo a déplacer aya na Kolwezi moyen eza te na bazemi na bafatigue avanda 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois babeta awa na poto baye kozonga mobali ya marraine akufi mobali ya marraine akufilaki na mboka na nga basali makambo nyonso bazongi kokoma na Kolwezi mobali ayebisa bi non ife na kende marraine alobi te zala wana omoni ndenge eza wana ngai villa oyo nga na otokomi deja na projet fe tokende Afrique du Sud soit na mboka o mobali akufeli alors villa oyo soit nazoteka na somba villa ya monene na Afrique du Sud nga na yo tokomi mwasi na mobali nga na otovanda ozobwakisa mwana wana soki olingi na sombele ndako na osombela ye bandeko bino bato makambo ba marraine mambo masombele match mabaluka oyo mobali asalaki ya mobali afiole na ye seke ya déplaçaki po aya yoke lengi ya tatami wana oyo mwana alobaki azalaka na nzoto monene mama nazokoka te ye moko atekaki mobali na ye tango babandaki na debi kosalela bino dot prédot mariage bino bokanisaki ezalaka ya ofele omoni ndenge diable amemaka moto ti ofini na kokrashe oyo esengaki obimisa te alors ye aprofite akoti ayebisi mobali zwa mbongo kende zemi ndenge komi ya 6 mois po mwasi azalaka na zemi ya 2 mois 4 mois mobali alali na poto akuti mwasi na zemi ya 6 mois bayelaki na biloko ya maternité ya mwana bakundi basombeli tina baleti siko leti basomba bayebi sexe ya mwana te asomba basi na mibali mobali ayekoya ya yebisi mobali alobi pendant 4 mois nazomona esu makambo na marraine bien te na bengana abi mama na bengana mwana musala ekomaki siko ko énerve nga nakenda tina famille ya marraine na biso baboya kofungolela nga lupango nakomaki omona ngo ekomi fu tango na ye koyoka na bato ya quartier ke mobali na ye akufi na Belgique na ye komona il y a quelque chose maintenant qui ne marche pas il y a quelque chose qui ne va plus entre ye na mobali na nga mama nakomaki oluka na réveiller lokuta basi baveglaki nga mobali akomi na fasi mosusu mobali akomi seke apesi mobali accès ya tout mobali tango aye koya na valise na $5000 boyokanga bien ayebisi alobi so okosomba terrain kaka yo ngai ndenge naza wana nalingi na ngai lisusu te
mwana naza na libumu ya mwana na nga na ko supporter ngai na yo c'est fini. Alobi mama na zemi ya 6 mois na $5,000 batio na mbetu na valise ya mwana. Mobali akoti ayebisi nga alobi bosana nga naki. Mama mobali azoloba batikelo ezate mobali alali na ndako azoloba na kosimba nzela kokende voiture de luxe libanda. Bosakanaka na vie bino bato bozalaka na vie banvieuse yaya etele na mona kina mobali bazaka bien ka yenda ozala marraine na biso na libala yo yebi oyebi eta dambi na ye oyebi couple ndenge nini azala na kati kuna to azaki reze to pa bandeko landa lisolo esili te. Mwana nga lobi abima libanda bo mobala kota na voiture akenda abi mama nazwa liboki ya $1 na pasola na fungola valise mama bilamba ya bleu bilamba rose c'est que basali mélange pendant 4 mois nga nazoluka mobali nanga azalaki nde na Belgique na mwasi mwasi o grande sœur na nga yaya camarade ya yaya na nga oyo ngai na sollicita marraine na nga na fiole na ye na se confiaki na ye mama seki asomba ame na nga po enda sali na nga makambo libala. Mobali kolongwa wana akenda na famille na ye mobali atikeli famille mbongo abibolonga na vila bokate bosomba ndako ne naza désormais ngai na etele libala ekufi ata soki aya alobeli bino mwana ana aza na libumu ya nga me nga na libala ezesute. Alobi mama na zeni posa na pasola libumu nazwa mwana na bwaka mama posa na pasola libumu na bwaka mwana bandeko bozo comprendre douleur ya mninga mwasi baboya yo na zemi batikeli mbongo bilamba mwana oba otosala yo leeti na poto mobali akei alaki oke bosana pe ozoyeba mutu abotoli yo mobali kamaradi yaya ndeko bandeko simba boke biyoka mwasi alobi ake na famille na ye ayebisi mama na ye alobi boki bomema biloko na nga na mfanda sila ndako wana te nga nazomona babi nini ndabi koya kobanda kokache vérité na famille ti bomonaki nga na etel tobalanaki ezalaki nde yaya etel camarade ya grande sœur awa nde asalela biso famille simba moto azalaki moto ya baeglize wana na otanga na nga kombo te ye bongo bino bokanisi ye vi wana mobali wana ya zalane ya mbongo wana bato wana bamindele bakota kala mundele wana azalaki riche mundele wana aza na basosiété ya mabaya mundele wana aza na mbongo na mboka na bango me akota na bamonde wana ti yango to bana ikomi tuna mobali no ozobeta lisolo ta bi ezalaki amvuti mabolimbisanga na minute oyo mobali nanga auti Belgique toyoki mobali nda akufi alobi effectivement mobali nda akufi na cancer nzoka ndenge nga nazoluka mobali nanga pendant 4 mois mobali asaki ndaka Belgique naye yena mobali nanga nde bauti kokunda mobali wana kuna na poto bazongi de décision mobali ayiko ebisanga bikenga na boyo na sala nini famille balobi alobi mwana nga abi mama na biso asala crise coach fezina mama na nga asala crise baya na nga balobi zwa kimia bamema mama na hôpital abi koboya mbongo te po baye kutu nde ko sauver mbongo to ko sambla abi to mema mbongo na pa pasteur na kena na bima na ndako wana na yebisa mukolo ndako na bimi nazongi pa na biso mama edanga na micho na zabwe na kenda Turquie na minicho akenda Turquie ana mwana azana mwana azokende 2 ans to baka 2 ans intimi azana mwana makambo eleki na mboka Lubumbashi de 2018-2019 mwana ne azana 2 ans intimi oke 3 ans alobi mobali na minute na biso coach face na mobali na nga na Afrique du Sud famille na ye atoloba na esute bakoma na mbongo mobali abongisa famille baboti pe mwana mususu kuna na Afrique du Sud ye na marraine soi-disant marraine ya demo ya ndoki na mwana ne na liboso moko wana bazali ba mapasa o lipasa kufa kata mazali bébé moko nda resistaka bikaka na o babakisi na mobali baboti na mobali mwana moko balongwa na kolwezi bakoma na Afrique du Sud mobali atiki
Pona nini yoka yoka biloba loba. Lelo nazo ngana beta lisolo yo. Pona kote ya yo ndeko ozotalanga. Mama, yo kokanisaka te bato nyonso batambulaka na vie omoni moto aza liti na voiture nini. Mama, n'envie personne dans la vie. Réjouis-toi na oyo za nango. Bino bato bozaka na makambo. Ma reine etele, yaya etele okozala ma reine nanga. Mama yo yebi eta dame na ye. Oyebi eta dame na ye. Parce que tango bokendaka na makambo epa ba marraine na bino bo crashaka nyonso ezaka na michopo bo bimiseli bango. Ongana papa to beta katata mi butu moko 3 fois, marraine a oyo kate. Et bon soki marraine aza no ye mobile aza impuissant. O ye mobile aza na problème d'éjaculation précoce. Aza ko yo kate, yo se gemisaka kuna ya yo kakangote, yo ko betela ye. Et bon siko po ya salo nini, ya mwana mama bino. Mutuna on ande kone propre aso bete virunga nde ye marraine. Oh yo na ye boye banete, bokuta nika na sali zete a drapeau. Bande kotoza la maele. Mwana nanga na minute ya lobi mama na tikala na mwana na otangisa mwana omoni mbongo na bapesanga to sambelela ngo to misa quelque chose to pesa pasteur na futa hôpital mama nanga bi mama kota koma ya komona ke mutu na benga e grande sœur lelo abetanga virunga pe ba yoka ki somo koma na bomba secret wana makasi boye mariage nanga makabutu nzoka ende ya finansaka soki ba yebaka balingaka te bandima balinga ki bandima te parce que ba yebi grande sœur na kota déjà ba monde parce que mobile ne mbongo wana mundele ezalaka ya normalité ezaba mindele na ba kota na Congo kala ba vanda ba koma na ba mbongo ba salisa ba loge ya makamba mabe mingi bandeko ngai na yo za kolandanga ndeko mwasi ndeko mobali bino bato bozaka na besoin ya kobala bokomo partager ba faire part et vie tele yende likondi ya Congo et tele libanga ya talo vie na obala faire part ango vie ça ata moi bien yondo zo la biso sale vie nanga bino boyebi ta dame na boyebi fondement ya vie na fondement foyer ya famille na omoni ndenge bolukaka ba porte ya vie na bino bozotika ngo pole ba clé na bino bozopesa mutu nyonso afungola ndeko na bino oyo mwana na ngao na mboka Lubumbashi alobi mama na bota po ezalika ngolo ya Nzambe ya komona mwana na ngai kitoko photocopie ya papa na ye ya mwana mobali me basalela ele ete ba mélanger mwasi mobali parce que mobali na moment mwasi akene ko sa échographie po ayeba sexe a signaler mobali téléphone wa dole kate nzoka mobali zaina na enjoy ba eko kundana mutata wana akufaki ndenge akufaki na yeba yaki ba yeba kaki papa na okufa po cancer ya foie abikaki na ngote papa na kufi ba ina basali be inventaire ya société koto makambu tout doit gérer kitoko ba beta mi tatami pendant 4 mois soki totali bien mwana nanga lobi kozonga bazonga ya mwana mwasi feza azaki na bazemi ya ba 1 mois to ya ba semaine alors alingaki soute mobali nanga résister apese mbongo aya pesa nga apese mbongo asombe la famille ndaku bango bake kovanda na Afrique du Sud bozomona bino bato bokoka kovandisa minoko te o marraine wana yebi nini yango na vie na ye marraine pe bazwa ko apprendre quelque part siko ya ko apprendre nini boko ke l'église de pasteur asambeli bino bozongi na bandako na bino vandi kimia bwana problème na couple bino moko bo régler yango ye marraine azana nini na kobakisa na kati na couple nao bokendaka ko dévoiler ba secret na bino pa bandoki bozo fungola ka ba porte ya ba vie na bino moko bandoki ba kota ba s'installer ba détruire après bosimbi maboko na mutu bandeko mokili koma na makambo fungola miso ya bomoto na ya molimo bandeko vie ya leloyo et comme vie de prière sans vie de prière on construire sans vie de prière on régner ténèbres vandi atia ba jana de gauche droite basi mibali bana miki batu baza ko mela makila batu ya basoso ya banyama tout alors ana tante akoyokelo mutu mobimba mawa parce que azolata bo esprit ya bomoto mela kati na za démon bande kotozala na mayele marraine lelo akomi mbanda marraine abotoli mutu mobali koyoka kaka alobi ke mobali na nga za na etolo mo ya munene marraine alobi ngana la pe wana pesa komi na cancer azoki okufa to memeka na mboka na bango ya kufela kuna ninga na mwana tozalaka na accès ya kokota poto mukanda makambutu to kenda kufela ka kuna yo il faut accompagner nga bandeko
makambo ya motuya ya monene botika ko etalaka bavina bino maboko ya bato yo zobetela camarade lisolo lelo mobali nanga betaki nga lelo tatami ya kitoko toi est-ce que camarade no azaka ereze na oyo ya couple akotisira nzagali elo minu amwa mama na ote po mutu na mwana mama ne ba obotolela na mibali nde camarade o bokuta ina sa nzete a drapeau bo sali o drapeau esi mutu akina na nzela na ye yako yo kilo mawa bandeko histoire oyo bo garder te mama ba faire paro botindela ka bato mona mutu oza anniversaire na ba poche ya bato bozata na soni te soko za na mbongo te ma chérie vanda luka jino koka mela mukono ebisi nzambe merci lelo mukolo eza ko rappeler nga mama yoka ki contraction menga mukolo komi ko avancer akokende bo fetela kana nango nini ezalaka mbe mukolo omoni tango anniversaire na vie na biso ezalaka moment oyo fe mutu ayo abana komi yokela mawa ya komi lengela mais tellement que tozalaka na biso ba naïf toyeba te joyeux anniversaire lelo nazokende kofungula champagne yo kazi oza ko reculer toza ko avancer siko tango oza ko avancer na makani na âge makani sino mayele no eza ndenge nini yango mpe eza ko avancer oza ko faire agrandir yango bandeko toluka tozala na mayele surtout communauté nanga tolingi bienvia bilula omona mutu na mbongo te na quartier bokomi kokende yo nde kozala marraine nanga yo yebi etadame na ye po mutu nyonso devant mbongo azalaka faible eza na bato mosusu soki amoni mbongo akomi na komisa bilamba mino ekomi ka libanda boye po eza mbongo aza ta na temps orefléchir te po ayebi eza mbongo ayebi te ke mbongo wana okoki osala mpe dépense esili mayele mpe ya bongo tokomi otourne bandeko na nga mwana na ngai oyo naobetela bino histoire oyo lelo aza na mboka Lubumbashi Dieu merci ye na mwana baza en bonne santé mais mobali abota déjà na soi-disant des mois marraine soki bango mpe bana na réseau sociaux bakoyoka histoire oyo ya bango mobali wana ame faible bazwaki na facilité pour na pauvreté azaki ne mutu ata kutu akende ata kose livre te mutu alivre eza mwasi po mwasi nde abanda koanvie mwana mwasi ana banda kala tellement que Congo tozalaka complexe pe alokoso pembe okangama na mutu na sija bu marraine depuis ozalaki soki na âge soki ya 15 ans ti okolo komi na 35 ans ozalaka na esprit wana na mutu na ozomona teke ezaki démon nde bando manipule mwana nanga nayebisaki eke na koya mpe na koataki meyo aza wana azolandanga vraiment bino bao boko recevoir message oyo boluka bomettre yango en pratique oza na préparation mariage na yo kende sango to pasteur asambelela bino esili boza na besoin ba marraine na ba pare te baza banani na vie na bino babakisaka nini ye pe lokola moto lokola yo babetaka ye pe tata mère moko pe ayibaka nde makambo te ye pe ta mosusu apretaka mato ikote face na abakisa ye plus na vie na ye sikoyo yo komemela oyo ya makambo mpo bo résoudre nini na oyo yo alors soyons sages tozala mayele tala na mosika bozalaka te bato botalaka kaka awa boye tala le présent na le futur boluka un vrai serviteur de Dieu apamboli bino soki voit les kilos boluka bana bamemela bino na sima marraine ane loka osana na vie na ote marraine lelo akomi mo abotoli mutu mobali bozomona quelque part pe mosusu déjà bazolengela babotolo ya alors boki mamba boki mbo sauver partagez, likez, commentez, ça fait du bien. Vraiment, abonnez-vous massivement à Padjoko ici, c'est chez nous. Coach Fils n'a encore et toujours la femme congolaise sur le toit. Ou à ça qu'on sauve bandeko nae. Ou à ça qu'on bakisa un plus na vie à bandeko pe bananae. Vraiment bandeko nanga histoire ya bo marraine na bato baza banvieuse bato lo koso. Bato amite mapaku pa ko estomac soso. Balinga komona muntu a bien te. Fille a bien été na quartier, au comment qu'elle ko plonger le colonne camarade nanga, boana misusu boa kisi bango balata kitoko te keba. O ko kotsa makolo na kati na libulu a nyoka ba ko suwa o kufingo ngana ko kufezala kina nangote. Alors tozala l'esprit de discernement. Botika bilula ya bien via, ndeko na bino oyo, mwana nanga oyo, lelo a perda mobali na ye, mobali akenda. Mobali akenda ko vanda na mwasi aza riche. Po mobali ana mundela sia kufi na ye. Alors ba pesi ye bomengo poti asombeli famille lopango mama na ye kutu azalaka kutu mutu ambe akomi na voiture nde mwana nanga oloba c'est que c'est bon siko yo ki osa affrontement na mutu abongo tam so basi ba initier pe makambo mabe
Alors, oya yo pe soki miso c'est comme moulayi lokola aigle ngyo ki le koluka batu gauche droite na ba faire part na bino stopper. Calme-toi, que le bon Dieu vous protège bino ba oboko yoka message yo et ba kisa quelque chose na ba vie na bino. Merci beaucoup ma famille et à la prochaine. Bye.